Tozozonga, abonnez-vous, tozoya, toyebi internet. 5, 4, 3, 2, 1. Comme le 24, ah, c'est 2 ans. 2 ans na déjà yango ezokoka dans quelques jours awa. Pourquoi vraiment osala que population tout congolaise eza baza na l'étranger, libanda? De Banza London TV avec De Bruno original. Ngala bato wana. Et surtout, entre parenthèses, pika faut tolobela mpe yango un jour. Baparent bakoma pesa bana lingala na parent, ils oublient que lingala eza langue na biso. Koma kaka yo loba français, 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 olobi te, kasi nga nazo. De Banza London TV avec De Bruno original. Tozokata bino bapelika ndeko et c'est obligé de donner l'argent. Il faut oyeba bato basengi bambongo baza bapolicier congolais, soki baza bamilitaire congolais ou bien baza baétranger, parce que soki baza bacongolais, ça veut dire esi bafutamaka bien te. Elo mpe mosusu ekota mpe insécurité na mboka na biso. Yango wana omona bato baza na front, bato baza na front, bazobundela mboka, po botinda kaka sardine kaka ya pamba oyo, fo babenga, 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 babenga. Tozozonga, abonnez-vous, tozoya, toyebi internet. Babi tos'abonner, bodésabonner te, mais bos'abonner na Dembanza London TV. Bokomona masolo ya kitoko, bomona baartiste ya minene lokola mama Mbalosombo. Navandi awa e oyebi ke na sutumuki mpo Dembanza de London TV, yango nde makambo, yango nde masolo. Balobi oui, bachaîne eza nango ebele, oui, eza nango, mais de Mbanza London TV, yango nde ye kosukisa baidéologie. Omona masolo ya kitoko, polémique toboya na biso na de Mbanza London TV, yango nde masolo. Oyebi keza maniamunununu de Mbanza tobona yo. Bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous allez capter ces messages. Voilà, c'est bel et bien votre humble servante Evelyne Kunda sur votre chaîne que vous aimez énormément, de Mbanza London TV. Alors, donc, pour cette occasion déjà, j'en profite pour nakopesa bino ba meilleurs vœux, beaucoup de bonnes choses elanda bino. 2021 vraiment ezala, ezala ya bino. Nabwaka no mwa moko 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 quelques secondes oyo bapesi ngai. Voilà, merve na ngai na bandeko na ngai nyonso ya basi mpe mibali na famille Likunda, napesi bino meilleurs vœux. À ma sœur Elisabeth Mayangi, je te salue, meilleurs vœux à toi, ainsi que na boss Patrick Mposse, ye babengaka ye hein, cousin mbongo quoi. Dollar l'appelle cousin, dollar l'appelle ami intime. Sans oublier mon boss de Brino, Kolo chaîne ya Dembaza London, napesi yo ba meilleurs vœux. Sans oublier mon confrère Prince Kinwani oyo tozali na ye elongo, napesi yo mpe meilleurs vœux na yo, mpe oyo ozwami nsima ya caméra, Manassé, napesi yo meilleurs vœux. Voilà, sans plus tarder, comme vous le savez, je ne suis pas seule sur ce plateau. Je suis avec mon confrère Prince Kinwani, celui qu'on appelle autrement le parfum de la presse congolaise. Voilà. Tokomeka mpe koloba makambo ezoleka na mboka na biso. Aujourd'hui, on a vraiment deux sujets à décortiquer avec nos frères. Tosala analyse sur ce qui se passe dans notre pays, précisément à l'est du pays, et nous allons aussi parler na ba rumeur oyo tozoyoka. Tomeka mpe koéclaircir sur le fait de notre sœur, notre maman Aksa Olangi, na makambo ya libala na ye nde bato baza kolobela. On va essayer un peu d'en parler avec mon frère Prince Kinoa. C'est déjà notre caméraman va prendre l'image à notre frère. Voilà. Sinon, bonjour, meilleurs vœux à toi. Ça va la santé? Ouais, ça va la santé, donc impeccable, hein, par la grâce de Dieu toujours. Donc, nous sommes toujours, alhamdulillah, louange à Allah. Ah, soki ye nde te wana mobulu, donc nalobi kaka eza kaka remerciement kaka, donc eza kaka louange kaka tozongisa pana, parce que ntango apesa biso souffle de vie, faut tofumisaka toujours. Vraiment. Donc bato ebele basalaka confusion, abulaka so moto alobi Allah, alobi Satan te. Allah eza Nzambe, mais eza sikoyo na arabe. Bon, ça reste à vérifier. Hein. Merci. Voilà, sinon la santé, ça va. 2021, ça va. Ouais, 2021, ça va, ça va vraiment. Nakoti yango na esengo nyonso, na esengo nyonso. Non, aspect bon, rien à dire, hein. Ala kaka. Ye kaka. Vraiment, bon, sinon, Avec les images oyo bazolakisa déjà kuna, papa, vous en dites quoi par rapport à ce qui se passe, c'est par rapport à ce qui se passe à l'est du pays? Bon, premièrement, moi je préfère on fasse l'analyse sur notre langue nationale parce que nasala ba française ezalaka nango ya mwa ndambo, mais na préféraka mboka na biso. Pourquoi? Ba français soki baosala analyse ya monoko ya mambo ya situation ya mboka na bango, balobaka na monoko na biso te. Donc balobaka na monoko na bango. À part français, bazala so na monoko mosusu? Apa nayebi te, nayokaka. C'est bwita. À part français, bazala so na monoko mosusu? Voilà, c'est Jean-Pierre Badlet qui le saura parce qu'il est déjà moi en France à Tanga. Oyenda kopesa biso. Mais eloko nga nakoloba, omoni, est na biso esenga bakonzi na biso batya na sérieux. Soki bakonzi na biso batya sérieux, pourquoi? Parce que po guerre ya est, soit makambo tu oyo ezoleka na est esila, ezosenga kaka bakonzi afana talama caméra, esenga kaka bakonzi na biso. So totali banda na époque ya Joseph Mobutu Kubuwendo Sese Seko, soki bakomodi ezalaka nango ebele ebele, guerre ya est ezalaka, biloko ya est wana ezalaka banda série na ye. Toye na série ya Kabila le père, guerre ya est ezalaka toujours. Toye so na moment ya Kabila fils, guerre ya est eza toujours kaka. Toye so na époque oyo ya président Antoine Félix Tshisekedi, obengaki na beton. Guerre ya est ezalaka malgré toseka, mais esala mpasi. Dernièrement, soki 2 jours, 3 jours, toti mona bavideo, bafoto etamboli ndenge babomaboma bandeko na biso kuna, bazokata bango maboko, bazokata bango bakolo, même voire même baparti moko boye wana bazolongola longola, esalama bien te. Biso so na Kini toza l'aise, pourquoi pas na est? Bandeko na biso bazala l'aise. Biso tout toza bacongolais, toza na nationalité moko. So toke tozwa passeport, biso tout tozwa passeport ya bleu, à part bango bazala passeport rouge. Na mpe namona yango te, ezala mpe couleur rouge, eza couleur rouge. Eza rouge bordeaux moko. Ah, ba rouge bordeaux. Bon, bango bazwi mwa chance wana, biso mpe chance, Nzambe apesa biso chance wana, peut-être à la longue tozwa mpe chance wana. Donc est biso esenga kimia, est biso esenga kimia. Nga regrettaka lelo Mamadou Ndala o dernièrement mpe nango tosala analyse kaka na chaîne na biso oyo atika biso par rapport à mambo ya est. Mamadou Ndala, que son âme repose en paix, place azali, bacongolais balingako toujours kaka. Donc bacongolais balingako toujours kaka. Akufa na 35 ans d'âge, Mamadou Ndala akufa le 2 janvier. Lelo na sa mabele, soit le 2 akokisaki 7 ans. Azalaki combattant oyo so botindi ye est, même barebele bango baobanga. Bato ya bongo toperda bango kaka boye na embuscade moko boye oyo ezanga ntina. Et pourtant na place wana ye azalaki, ezalaki lieu terre congolaise mpe ye moto anda kocontrôle place wana na basoda na ye, na batroupe na ye. So moto azocontrôle place wana, basoda na ya FARDC baza bapanzani panzani partout, mais babomi moto wana place wana. Est ce que boyebaki barebele moto babomi toka biso bacongolais? Moto andosisa est, guerre na est, nalobaka tobomi ye po nga namona c'est comme si na bien, c'est comme si, parce que totanga mpe, tolanda mpe badocumentaire nyonso nyonso, tomekaka vérifier bainformation, c'est comme si bacongolais moto aboma ye. Donc côté est, vraiment, président Félix Antoine Tshisekedi, zala mpe na mopanzi ya bato ya est. So biso ya Kini tovivre, bato ya est mpe basali bavivre, parce que ntango azwaki pouvoir na ye, ntango akendaki, avoyageaki, je crois ezalaki na mboka bakataki esuki, ezalaki Beni soki Kisangani, ba est kaka te, bakisangani, ba est, batotiaka est en général, ezalaki ba est. Ofandama na salon mpo makati osuki bacoiffeur oyo ya Kisangani oyo oyebaki kutu te, soki baza na kimia te, oyoka si coiffeur wana ozwa mosala okata suki, azwa mbongo wana. Donc tosenga kaka baprésident, président, soki baprésident, ça veut dire que baprésident baparti politique, bino mpe bokoaider biso guerre wana esila na est. Par rapport boza planté partout na baprovince wana, to baparti nini ezali na biso, soki parti ya nani oyo na province eza te wana, peut-être yo tolongoli, mais tant que baparti bino mpe na baprovince wana ezali, bamilitaire na bino nde moto bakokufa. Et pourtant boza mpe pembeni ya président de la République, bozoloba nini mpona est? Donc nalobi yango, nabandaki yango na koseka, mais ntango nakoti yango esalinga bien te. Ezongisi loka maloba yango parce que mabe ekala te, elingi bando obima pamba. Ya panzaka po ekopesa motu mpasi. Vraiment, à son excellence monsieur Fatshi Béton, ndenge tobenga Fatshi Béton, vous avez facilement nommé, hein, nommé, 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 nommé le président de la Cour constitutionnelle. Vous aviez donné l'ordre aux députés de dissoudre. Ils avaient fait ça. Non, eza ye te. Nani encore? Pas, oh, ok, oh, non, le parlement, bah, député, ils ont facilement. Donc, bazali mécontent par rapport à la gestion. Mécontent à la gestion Janine Mabunda, balongoli facilement nani Monsieur Eddy Kapend a reçu sa grâce, non? Ya kobima na présidence, c'est ça, non? Ah ouais, Abimi. Grâce présidentielle. Voilà, grâce présidentielle. Monsieur, mais pourquoi pas aussi dans l'Est? Parce que eza na badiscours yango balobelaka, discours apesaki mpo akoma président, ça fait partie, non? Que non, voilà, il y aura la paix na Ye kutu la paix kaka te ya pamba. Président de la République Antoine Félix Tshisekedi alobaki ye so azwi pouvoir, azwi pouvoir lelo, lobi mbala moko akei kos'installer na Est. Akei kos'installer na Est, mais ti lelo population ya Est ezelaka président de la République akefanda kuna. Oyebi biloko mosusu ezalaka nini? Ata ofanda no kuna te, parce que ntango na miti oyo promesse na ye apesaki bango ekokisama te, bamoni kaka président akosaki biso, ayi kaka aflattaki biso mpona élection, après tozwi topesi ye bamakambo, abimi président de la République, biso ta Est akomi kosaboter biso oyo bandeko biso bakufaka, bana biso basi na biso bakufaka, bacamarade, bamama, bapapa bakufaka, bamonake sabotage. Mais ata ke soki okefanda no ata na Est te, mais ozwi kaka otie bango kaka pe oui, moi kimia yango natika bino na Est. Ouais, bon, peut-être pe langage bozozaki yango wana dit que non, je serai de cœur avec vous bino bato ya Est. Parce que de cœur te, tosolola vérité. Tosolola vérité, baki azwama ndako, ake kofanda nde kuna. Bon, papa Fatshi, en tout cas, il faudrait vraiment respecter votre parole, hein. Sinon déjà na lobi omoni, bon, peut-être toyebi peut-être makanisi na ye, hein. Au moins, parce que kotia mpe guerre, kotia mpe kuna, eza likambo oyo tolamuki na ntongo moko, on ne sait jamais, peut-être eza koma osala progressivement etie kokokisama, peut-être c'est ça, non? Oyebi nini? Na aire moko Mokia kaya Gabriel Mokia, namonaki aire moko asala makambo ne brutal brutal. Nake to asenga bapesa ye ministère ya Défense mpe na bosani soki ministère nini azosenga wana natya na Défense. Baidée na ye par rapport à ministère ya Défense, par rapport asisa guerre ya Est, eza baidée moko ya bien. Mais est ce que ntango bakopesa ye baidée wana, yango akosala? Non, alobaki akobloquer bloquer bafrontière, tout abloquer, bloquer, bloquer bafrontière, après abandi kocontrôler. Sikoyo eza idée moko ya bien, parce que guerre wana, so tobi te guerre na Est esila entre deux pays, nati ata entre Rwanda na Congo, frontière eza na frontière wana, biso oza na frontière na biso, biso oza na ba FARDC na biso, bango kuna mpe baza soki na barwandaise na bango, nayebi so babenga bango armée na bango banani, to respecte mpe armée ya baninga. Raison n'est pas raison. C'est ba chaîne ekeseni, ose comparer na nani? De Mbanza London TV, chaîne ya non aligné, yango se compare na mutu te, esala mosala yango yango moko. As nakosenga bino bos'abonner massivement na de Mbanza London TV, eza chaîne kitoko oyo bokozwa bainformation en temps réel. Napamboli bino makasi. Tala kaka de Mbanza London TV epai ya boss de Brino ye moko na kilo ya kosakana te. De Brino babwakaka kaka, on ne sait jamais. De Mbanza London TV nde TV nazoyebisa yo, yana bajournaliste nga na kamwe kitoko makasi, bao basala baanalyse kosakana te, bacerveau elenda ekuba. De Mbanza London TV, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko. Ya te so abengaka banani? Soki biso déjà tokangi déjà FARDC déjà frontière yango akangi déjà boye, akangi da barrière, soki babandi contrôle na kati ya Congo, bandi okanga moko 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 moko, okanga te ke yo bazwi batio na prison, bakangi yo, c'est identifié, non, nga aza Congolais boye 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 boye, balakisi bapreuve na yo nyonso, balongoli yo. So olakisi bapreuve te, lingala mpo ozoloba bien te, po bato tu oyo baza na mboka aza ata alobaka ne langa mboka, mais alobaka ayeba mwa lingala ndambo, soki otala lingala oyo aloba oyo te, oyo lingala ya biso te, lingala ya barebele, lingala ya bato wana kuna. Et surtout, entre parenthèses, bikefu tolobela mpe yango un jour, baparent bakoma pekisa bana balingala na parent, ils oublient que lingala eza langue na biso, ekoma kaka yo oloba français, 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 olobi te. Kasi nga ozinga na bebe po nini? Nayebaka eke na suka tokota langili, ozomona te, mais tokoba na yango so baloba, tolobaka lobaka na biso yango te, ozomona tolobaka lobaka kaka. Voilà, c'était entre parenthèses, je peux continuer sur l'analyse. Par rapport ya guerre ya Est wana, Gabriel Mokia awa ozosengaka place wana, soki bapesi yango, papa, yeba mpe osalela yango, yeba mpe osalela yango. Je crois. Bapoliticien mpe oyo baza ebele na mboka, presque na Kinshasa awa, baza mpe bato ya Est. Tosali, totali Vital Kamerhe, aza bamoto ya Manyema kuna, aza moto ya Est. So totali, bon, nakoloba bon, félicitation na Jean Pierre Bemba na Moïse Katumbi. Ntango acte wana esalamaki ya batuerie wana, je m'excuse, ntango acte wana ya batuerie esalamaki, bazalaki mécontente nango, basala batwitaki mbala moko: "Guerre na Est esila, guerre na Est esila." Oui, Union sacrée kala te aya gouvernement, bawabimisa Union sacrée parce que batie déjà Bahati Lukwebo informateur. Informateur, soki azwi bainformation nyonso wana, aremettre ba président de la République. Omona président de la République adroit sani asenga premier ministre adémissionné. Te, premier ministre adémissionné, après sikoyo babesani, babimisi gouvernement ya sika. Gouvernement wana sika wana, soki mpe babemba baza na kati, basenga ata président, surtout Bemba, mpo ezaka soldat, soldat moko osakana te, esprit na ye wana vraiment azalaka nango. Soki bamoni ke moki ya place wana akoka te, semi batie ye na ministre ya Défense mpo adéfendre mboka na biso, ata na ministre Intérieur, ata mwana mboka so atie mabe. Ebon Katumbi na sa parenthèse. Neti Moïse Katumbi, nga mona batiani na commerce soit na économie, parce que ye kotana nde ayebi mwa betaka Mazembe ezalaka na se, amatisi yango ti lelo mpe Léopard so vraiment obeta boye, omona mpe boye afinance mpe mwa kote mwa kota commerce na économie. Moïse nde batia ye wana. Donc côté ya sécurité mboka, baluka batia nde Bemba. Vraiment. Là, c'est selon M. Kinouania. Donc voilà, M. Fatshi Béton, nous vous demandons la paix, que la paix règne dans notre partie de l'Est, que la paix vraiment règne en tout cas, Tolembi, hein, Tolembi comme on a. D'ailleurs, moi, j'ai une sœur, c'est une histoire vraie. Bazo, ba, aussi voyage, ba, ba, qui est côté à Bunia. Na nzela babilengi, mais je te dis, mais kuna eme eza vraiment pasi. Mboka na biso. Na nzela basango ke soki opesi mbongo te, tozokata bino bambelika nde ono bandeko na basa. Ils étaient obligés de donner de l'argent. Parce que faut oyeba, bato basengi bango mbongo wana baza bapolicier congolais, soit baza bamilitaire congolais ou bien baza baétranger. Parce que so baza bacongolais, ça veut dire que si bafutamaka bien te, elo mpe mosusu ekotya mpe insécurité na mboka na biso. Yango wana omona bato baza na front, bato baza na front, bazobundela mboka, mpo botindaka kaka sardine kaka ya pamba oyo, fo babenga, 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 babenga autant de fois mpona kozwa kaka sardine oyo batoyonisa libumu, mpo basala nini? Babundela mboka. So soki okomi na fin ya mois, ye aza na nini oyo na front kuna azobundela, omona misi salaire na ye, apesa accès mwasi na ye azwa, mpo mwasi na aza kota guerre te, so aza na bana te, apesi papa nazwa. Omona bazwi na bango mpe mbongo yango, soki omona ekoma so insuffisant, bakoma obenge lisusu. Bon, olobaka na biso nde bakenda na batelefone te, yango wana mpe nde bakenda na telefone te. Mais so baza na bakige na bango na babikritino te mpo bakebunda, mbongo wana opesaki esili. So moto aza na azwaka ebunda bitumba, mbongo atinda mpa bandeko na ozwa wapi? Mais soki bofutaka bango, bofutaki salaire ya bien, ndambu ye atie na poche na ye, akufa na mbongo na ye, ndambu atindeli famille na ye. Yokasi mpo akutana na bandeko ndenge olobi, asenga bango mbongo ke bopesa na mbongo. Soki bopesi mbongo te, bakoboma bino. Kasi asala yango po abike natouchaka bien, touchaka salaire ya bien. Là, c'est bon, ça reste avec eux, soki ezali ya so bandeko so ya congolais, soki ezali barebelle bazwi. Oui, soki eza bandeko na biso ya congolais. Mais soki eza ya biso, c'est regrettable, comme tu l'as dit justement, c'est regrettable. Vraiment regrettable. Soki eza ya biso, bakonzi na biso nde tozosenga kaka oyo eza l'an 2021, président Félix Antoine Tshisekedi, 2 ans na oyo déjà tokokisa yango le 24, soki nabosani te, janvier. Non, tokomi 24 te. Pardon, aote eza bavotaka na nini? Élection ezama na nini? Na janvier manase na 2018, mais tokomi ase na 2 ans, na janvier ya 2020. Baproclamaki ye, oh, ezalaki proclamé, c'était le mois de janvier. Ouais, le mois de janvier ezalaki le 24 oyo aprêter serment na ye. Voilà. Le 24 wana, je crois, soki tokomi le 24, ah, c'est 2 ans. 2 ans na déjà yango ezokoka dans quelques jours awa. Luka vraiment osala que population tout congolaise, ezala baza na étranger libanda, ezala baza na Congo awa, ezala baza soki wapi wapi, ezala afingaka yo, aza toujours populaire, aza toujours mwana yo ya ndako. Kimia ekota. Je crois Union sacrée obengaki bato ebele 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 ebele, bayaki, basangani. Mais bapoliticien mosusu mpe ya baprovince baleli, président abengisi bango te. Union sacrée wana. Union sacrée wana, bazwi baenveloppe, bazwi bambongo. Bato mosusu baza na kina, babeteli kaka cope, bakoti wana Union sacrée, bazwi biloko esengi bazwa. Mais bato ya Est, bato ya province, bato ya mbanda, bato ya province bakatikati. Babi union sacrée oyo ezaka ya ba congolais na bato oyo baza bango bana bana village mais bafanda sikoyo na kin. Donc ezaka ya ba kinois pardon. Union sacrée. Eza pasi na mawa, eza pasi na mawa. Pasi na mawa vraiment. Vraiment. Sur sinon en parlant de la paix, tokoti na lisolo ya ndeko na biso a maman Axa Olangi. Lisolo ya maman Axa Olangi en tout cas, bon quelque part ça me fait un peu mal, hein. Au moins ça me fait un peu mal. Na nde bato baza miso baza kolobela ye mosala Nzambe abali mobali ya bato banini ba... en tout cas bon une chose dont je sais pas vraiment trop seulement nakolobela yango mingi te hein donc na bano na yo papa prince Olobela no biso likambo wana mama Acsa Olongi na ndenge basi babalanaki na bango mwana mwasi anaki kobimela na nsima koloba kolakisa bafoto ndenge abilobeli mobali na ye banini bani yo otrouve yango no ndenge bon mpona clôturer dossier ya est tozala toujours na morale ndenge mpe président na biso Laurent Désiré Kabila oyo mpe akufa le 16 janvier tocommémore mort na ye par rapport nde tobetaka toujours tour na mausolée. Naloba ne jamais trahi le Congo, to respecter mpe parole wana ne jamais trahi le Congo. Mpe mort na ye tozosenga Eddy Kapend bakizaka ye ye aboma Kabila ye père. Lelo Eddy Kapend alibanda par grâce présidentielle ezalaki ordonnance ya président de la République. So totikali kaka boye neti nga nayebi nanga so moto aboma Mobutu te mpo liboso toanda okanisaki ye pardon Kabila liboso toanda okanisaki Eddy Kapend nde bakanga ye bongo ye moto aboma président de la République Mobutu akotanga boye ndeni Kabila le père. Bon azalaki chef d'état na biso so eza te so ya miniti oyo na bato oyo bazalaki na kati ya palin bapesi bango mpe bakondana bango mpe ya mort mais président de république na bolingo na ye azwi grâce azwi bapeine na bango akitisa na ba 5 ans. Donc comme bakofanda mpe balobi bapeine oyo nakitisa na 5 ans wana na longoli wana bazwi sous grâce bato wana basala nini babima libanda. So na minute oyo na aboma président na biso ya république démocratique du Congo nani papa na biso Laurent Désiré Kabila toyebi te nde kaka balobaka ke toyebi te soki Vital Kamerhe ayiba combien bakangaka Vital Kamerhe moyibi moyibi ye moyibi ayiba combien eyebani te nani aboma Kabila le père eyebani te. Donc badossier wana vraiment ntango mosusu tokokola eza masolo moko tokobetela babana na biso esala bien mpo toyebaka bavérité mpo bana na biso biso tozala kwa babibliothèque na bango totalisa bango moto aboma Kabila le père moto un tel moto un tel moto un tel me moto ayibaka mbongo seri moko be wana Vital Kamerhe ayibaka combien. Te yoka bon c'est bon c'est entre parenthèses loba makambo ya nayebi otuni naloba mama Axa nayebi te ke Vital Kamerhe aza moyibi. Merci merci. Motango okatanga bongo bato bakasi banga nga aza contre Vital Kamerhe soki nga abengi Vital Kamerhe moyibi non le pacificateur l'homme jusqu'au bout Vital Kamerhe nayebi ke nga c'est moi nazala na parti ya INC nazalaka te parce que motema mabe bato tozalaka na bango bandolingaka bango balia ezonyokwamaka yango nafanda nanga na ndenge palin na nanga sans parti na minute oyo mais le pacificateur Vital Kamerhe na mama Amida napesi bino mbote ata boza ensemble ata toza en prison ata toza wapi mais bokutanaka quand même mwa tshombo elekaka. C'est mon président, je l'aime beaucoup. Aza mwana mboka fo tolinga ye tonga toyeba bakondanaka série moko boye wana bakangaki ya moyibi ayibaka combien si lelo mbongo eyebanaka te. Donc tolobaki aza ne moyibi te parce que mbongo ayiba boloba te. Mama Axa Olangi nde oti oloba susi eza kaka pa bandeko na biso ya basi soit bandeko bino natie bino en général susi eza nini moi mobali so olingi ye ata oyeba identité ni normal te luka ata oyeba azalaka na entourage na ye azalaka na banani na entourage na ye azalaka na banani otika na eloko eloko moko bozalaka mobali amemi yo place moko boye wana donc yo omikomisi reine ye akomi roi so omoni na bacamarade okomobeta bacamarade ne kara okomomona bacamarade lokola baza eloko te moto aza intéressé mpa na yo ezaka mobali na yo yango botombaka mpe mingi na makambo wana. Kasi nayoka te papa nga mpe naza mwasi ekoba on ne sait jamais. Buya e, buya kutala e, ah mwana mama buya kumona e, Dembanza London TV ye ye e. Parce que nga so nazali mwasi nayebi ke mobali na ngai ye nanga place oyo apresente nga omoni oyo ya intel oyo intel oyo nga nde toza boye oyo nga nde toza oyo nga nde toza boye nakoma mama nakoma mama na bango ti na sens nini te ya kolingana te ya kozala bango gentil ya koyebaka mpe mobali na nga mobali na nga marchaka ndenge nini mobali na ngai avanga azalaka na nani. Ya mosusu boye boye komona ezaka nani jour mosusu mpe nakomona basolo motu moko boye wana masolo moko boye nakomona mpe ke ah mais oyo soni no ex na oyo na bino ozalaka so boye okomi Mobutu na mama Boblia na Guado, Mobutu mpe na Guado. Donc ofandi na yo, okomi ofrimele bacamarade ya mobali no bandeko ya mobali na yo. Siko moyen oyeba vérité ya mobali na yo eza te, parce que motu po ayebi so vérité ezaka te. Faut pese mbongo, faut kabela ye kolia. Non, kaka ndenge ososaki kaka calmement, amonaka ozalaka gentil, amoni ah ndeko na ngai soki camarade na ngai alingi mwa mwasi oyo, mwa mwasi oyo mpe alingi ye, mais nde naomona dossier moko ezalaka mopanzi ekobebisela bango cope, c'est mieux nayebisa mwasi ya ndeko na nga soki camarade ya ndeko, mwasi ya camarade na nga na façon moko boye wana, aluka encadrer mobali na ye, ata bapanzani nyonso te, mais ameki oyebisa ye kaka amoi mobali na yo aso ake kuna, bato moko bazalaka na basekaka ye, bafingaka ye. Est ce que yo olinga mobali wana oke kuna osani opekisa mobali na yo? So ntango wana opekisa wana, ye mpe amona ah mwasi na nga alingaka nakende kuna te, malgré tout kuna nazalaka na makambo boye kuna, mais so mwasi na nga amoni nga kuna aosilika. So alingaka yo, akata so ape azalaka na chéri kuna, banzela nyonso wana ekatana. Parce que biloko yango wana, donc esengaka faut bozalaka na idée wana na motu. Soki eza baerreur, peut-être mama Axa asali, alingi mobali mo bayebaki identité na ye te, ndenge olobi ti alingi mobali mo boye, peut-être ayebaki vie na ye vraiment bien te. Après ava kobalana, baidentité basi mobima yo ozali mwasi moko wana akaki basi ebele, mwasi mosusu na Afrique du Sud na ye te. So wana ezoloba afilme ndako bilamba yango oyo, chambre ne yango oyo. Et pourtant, soki otali Axe, aza une femme respectueuse. Voilà, oui, c'est ça. Moi, je l'aime beaucoup en tout cas. Servante de Dieu. Ah, vraiment. Hein. Surtout l'église na bango. Babala na babala deuxième femme. L'église na bango nde toyoka ba masolo mpona prière kuna te. Deuxième femme. Soki babali yo deuxième femme esimba te. Na église yango ezalaka permis te. Banda mama Olangi, banda papa Olangi, deuxième femme ezalaka permis te. Parce que oyo babali mama na biso Axa, tobengana première femme to deuxième femme, po première femme aoti obima amibengi. Est ce que ntango ya bimi wana alakisi badossier ya mariage basalaki na mobali yango Kevin? Bon, je crois alakisi bapreuve. Na église bakendaki kopambola libala na bango. Bon, église nde nayebi vraiment te, mais nde nayokaki babe alakisaki bapreuve na ye. Video ya mariage nde basala babague, nyonso alakisa nyonso ma video ke yango oyo bake na terrain, balakisa biso église. Non, quand même, parce que ebeyi le mariage, c'est ça, bato bayaki bango oyo salle yango, tout ça faudrait. Ebi siko biloko mosusu ezalaka nini? Yo osengi salle, osengi bafoto, osengi soki bavideo, osengi bapapier. Ebi ke biso bakongole tokotisa rythme moko boye, tokomisa yango mpe lokola momesano. Nalingi mwasi na ngai, nazwi ye, tofandi na ye, tokomi mobota na ye, tofandi na ye titititi, tokomi ne ndako moko ti toboti na ye, tokomi ofanda, tomosala mpe vie. Bon, totia ata terme wana, yaka tofandi, tomosala ne mpe vie. Soki mwasi ake elinga libanda, yo loba nini? Mwasi na ngai, mwasi na ngai, mwasi na ngai. So sikoyo mpe mwasi ake elinga libanda, ba mobali na nga, mobali na nga. Yango tokomisa wana lokola mwa libala moko wana komesana wana. Soki mobali wana mpe na mwasi wana bazalaki bongo ke yaka tofanda, baboti basalisa makambo na bango, bazwi te oboyana te, mwa bakanda mobali ngani. Nayokaki mobali asengaki permission mpa mwasi na ye aya Congo mpo aya aluka mosala, ndenge mwana ndenge na Afrique du Sud mwa makambo eza mwa ya kofreiname freiname, aya Congo aluka mosala. Subitement, mbala moko bavideo etamboli, Aksa mobali na ye abali ye boye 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 boye. Donc tozala mpe na part ya mwasi wana, tozala kaka na part ya Aksa te mpo aza serviteur. Tozala mpe na part nano ya mwasi wana. Si réellement bazalaka na mobali wana ndako moko, esalaka mpasi ya esalaka mpasi. Oui, c'est ça, ça surtout mbala moko aloba no nini déjà, ya aloba te, on dirait, hein. Ya oloba nini? Nayoka on dirait bandeko nde mutu baoloba, bandeko ya mobali, so nabosani te. Surtout ndeko ne moko wana azo amonoko ya ndeko ne wana azoloba bi bakosa famille Kardashian. Donc makambo ya un serviteur bakomisa lokola news. Elo mosusu mpe na déploré mpo bandeko na biso bajournaliste, na respectaka bino bachroniqueur, bachroniqueuse, bajournaliste, bapanzisi yango, balobeli ya mboka. Ngai ngo babenga bango bachroniquoise te, parce que ngai moko mpe so quelque part babenga chroniquoise na osilika. So tosala analyse ya makambo oyo, toyeba ndenge toolobela yango, toyeba nde toosalela yango, non ke tokoma koaccuser, tokoma kofinga, tokoma créer bapolémique mpona bavie. Donc eza vraiment bien te. So osala mosala no bien, baotalo kaka. So osala mosala mabe mpe, baotalo mpe kaka. Donc c'est mieux. Tolobaka likambo ndenge ezali. Est ce que biso nde tolobi awa tofingi moto? Tofingi te, tolobi juste analyse oyo nde toremarke mpo esa mpe eswaka bawangano mpo mosusu mpe mwasi wana mpe ayebi bilono basala promesse na mobali na ye. Bon, c'est pas qu'est-ce qui est derrière vraiment la tête de ce monsieur Kevin, on n'en sait rien, mais comment est Kevin, hein? Monsieur Kevin, voilà. Kevin baza bandumba. Nayebi Kevin nyonso. Ta makambo oloba susu. Nayebi Kevin nyonso te. Nayebi ba Kevin baza bandumba. Papa Kevin bala maman Axolangi, en tout cas na ndenge amone bonga mutaki ndumba te, ah moko mosantu. Nanga na masa na oyo Kevin. Eh! Na masa na ndumba makasi. Na profite pe napesa masa na ngai Gedeon Mulamba. Masa na ngai bomwana. Toyekutana après 20 ans passé na ndenge ba téléphone. Ndelo azwa ida téléphone, Nzambe apambola ye. 20 ans passé toyekutana ndenge ba téléphone, Maluti aza na Afrique du Sud, na la Congo. Merci toujours. Vraiment, mais bon, en tout cas, sans oublier en tout cas na pesi ba félicitation na ngai na maman Axa. Toyebi te eloko nini ezoleka na kati, mais nde so tomona ya libanda, en tout cas tomona wana mwa silence wana mpe esala bien na ndenge azoréagir. Yema bien silence yango esala ntango bato bazoloba, bazofinga motu moko achachachacha, mais amonaka kote kuna moto yango aza nini, aokipe taloba te, eswaka mpe. Mais en tout cas mama na ko c'est mieux kutu so na oloba na yo, finganga da ofinga na place ofandelanga. Kimi esalaka mpasi yango, na comprendre pourquoi atala kaka. Voilà, donc maman, vraiment nani ndongo ofandeli kimia nozoloba te. En tout cas, ça me fait énormément du bien, ça montre vraiment que vous êtes une servante de Dieu, ça montre que oyebi nini ozosala mpe oyebi nini oza koluka. Donc tika bango baloba, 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 etali biso te, etali te. Mama, bokopanda libala na bino. Donc akomi mpe mbali bakoma pasi. Tozala pasi. Mabala bakoma pasi, mbala bien bakoma pasi, bambembe nde batikala. Bo biso bamona biso te ndenge. Wapi? Biso bamona biso. Yebela. Voilà, sinon nous sommes presque à la fin de notre émission. Ah ouais. Merci vraiment pour Le parfum partager. de la presse congolaise. Merci vraiment pour partager nos plateaux. Je crois eza même chaîne oyo biso mibale tosalaka. Mais tellement eza système oyo ya 2021, tobandaki mpe na 2020, toyeli bango mpe suti 2021, tozocontinue bango baanalyse sujet so ezali, toye topanzi, toza juste kaka bapanzisango bana mboka. Si problème eza, il faut tolobela yango, parce que ivoirien moko te oyo alobela biso problème ya mboka. Ezala te ke biso osala analyse boye, bino bozwa na ndenge na bino, boke bopanzi panzi yango, boke porte baplainte soki ndenge nini, ndenge nini, non. Te, oh, nga na mineur, moto aportere nga plainte ka esimba te. Ya mineur. Nga nanga mineur. Ya mineur. J'ai 2 ans. Merci na bandeko to balandi biso na Dembanza London TV. Mais mingimingi tosengala bandeko, tosala bino mosala, en retour bino tosengaka bino kaka bosabone na chaîne Dembanza London TV. Eloko tosengaka bino kaka yango wana, parce que kotala déjà botalaka biso, mpo mosusu azalaka mama atali boye asabone te, ozo encourage biso lelo te, bandoki te. Ya motema mabe. Ah bon, mo motema mabe wana. Bosabone. Omona boyelaka biso te, donc esalaka mwa ba découragement moko boye wana. Mais toyebi ke bato tout baolanda biso na minute baza déjà baabonné ya Dembanza London TV. Bosabone lisusu na oyo basabona nano te. Patrick Lukelu na Afrique du Sud, na biso mbote place ozali. Gedeon Mulamba, masa na ngai, ensemble na famille, napesi bino mbote place boza. Donc 2021 oyo ngai na babengaki Salume Banda, ça veut dire ke tobanda mosala, tosala mosala mpo lobi toregrete te, tosengaka bambongo na banzela te. Biso mosala na biso yango micro, tosala babino mpe bodébrouiller, débrouiller, débrouiller. Congolais partout dans le monde entier, pourquoi pas baétranger, todébrouiller mpo lobi tolela te. Merci na boss de Brino Original, patron, patron ya chaîne oyo mpe. Sans oublier ye, fo nazwa mwa pause mpo natala mpe caméra bien. Isabelle Sadidos, Isabelle Sadidos, Isabelle Sadidos na Londres. Donc mama oyo ya pembe, oyo ya bien, oyo arespectaka bato na qualité oyo moto azaleli. Merci. Nasili na nga. Osala yango bien. Vous êtes tellement nombreuses. Voilà, en tout cas, je dis un grand merci à mon confrère, le parfum de la presse congolaise, celui qu'on appelle le prince Kinwani. Na ndenge avec na répondre à l'invitation na ngai pour que toyeba mpe na kodécortiquer deux analyses to mpe justement kosala awa. Sans oublier, napesi bino nyonso vraiment ba gros bisous. Et certainement avec que bozali ebele vraiment ya kolanda ngai. Ce que je peux vraiment nous demander, c'est que vous s'abonnez massivement et vous ne serez pas déçus. C'était bel et bien votre émission Parlons-en qui est présentée par votre humble servante Evelyne Likunda. À mes frères, à mes amis de la France, nabosana te papa Francis, napesi yo mbote. À mon grand frère, le maître Didi Pa, Didi Kiss, Denis Otaï, depuis France, napesi yo mbote. À ma soeur Martine Otaï, en fait toute la famille Otaï, je vous salue, je vous aime énormément. Papa, papa, ouais. On en a, eh, papa. Ah! Bye bye! 5, 4, 3, 2, 1. De Bruno Original, le roi, en direct à London. Original, toujours Nathan. Le roi, Tokos. Tozozonga, abonnez-vous, tozoya, toyebi internet.